Mbote na bino bandeko balandi bozali wana baike po ya kolanda magazine na bino likanisi nzenga lelo penza elongo na bino tukuluka toyeba maimatali bongo petit séminaire ya bolongo molongo tokotuna soki ezali wapi ezali wana na ngambo ya lisala kuna na Équateur tokoluka penda toyeba yango na eteni ya biso ya Dieu nous parle epai wapi bana bayekolaka na etandolike boni basala po ete bakola baikoma bato batina mpe banganga nzambe bongo mokolo molelo tokolanda bongo nganga nzambe Modeste Mbaki oyo azali bongo moko ya banganga nzambe ya archidiocèse ya lisala kuna na ngambo ya toloba lokwa te na ngambo ya Mongala bongo biso na bino toko découvrir mokolo molelo mbote nganga nzambe mbote mama sœur mbote monyango biso mama Karine ya solo pena na ese moto ya mbio wana bandeko bakolanda biso balingi bayeba na mwa moke bakosuwa na sango Modeste kasi bayeba sango Modeste ndenai. Merci mama Melo na bupesinga maloba atongo boye kombo ya ngai ezali bongo abe Modeste Mbaki nazali nganga nzambe au diocèse ya Lisala na archidiocèse ya Mbandaka Bikoro na ye awa kisasa pona boko makambo mingi penza makambo malikindo likeli ya bolongo epaikani nazwa musala mwakosala nzambe na nzela ya kubokolo bongo bazemi baelikindo bake pote ba nzambe akolinga bakoma banganga nzambe na baye basusupe oyo nzambe abyangi bango nzela ya bonganga te bakoma bato abato kati ya mokili pote basala nzambe pe lokola ya solo penza lingala linzenga bandeko basimba te lingala wana ezali ya kafu lingala biso kuna na ngambo ya lisala ya solo sango to ya mbio na likanisi linzenga po ete bandeko bayeba bisolo ya séminaire bolongo molongo pamba te bisolo kwa banyango ya Sainte Thérèse wa mwana Yesu totangi yango na postula na noviciat toyokaka yango pamba te tata wa biso kondo tata cardinal Malula ya zali moko ya bambuma ya petit séminaire ya bolongo molongo tokoki koyeba historique nango lisolo na yango ezali ndenge nini. Merci mingi mama Melo bolongo ezali bongo ebale penza monene zambi la midumi iki utambotama ya yango bolongo bobotamaki botami bongo ebandi musala mwa kubokolo bana na ino na yebite lolenge na kokoloba na ino nzambe aloti bon nzambe te na ino toboti na baboti na ino biso te zambi bolongo bandaki bongo omakanza ele komakanza na lisala ezalaki bongo vikaria moko alors ezalaki na makanza depuis 1922 esika bolongo ebotami wana na 1922 baelikindo bayambo esika babandaki wana baibamba polo baibamba estache bazalaki bongo balikindo bayambo na 1922 na makanza bongo le koyoko ekomi na 1934 likindo likeli ya bolongo etiki makanza pona kozonga olesala eleko bakabola ki bongo vikaria ezalaki lisusu moko te bongo matiti ekomi na lisala bongo nganga Monseigneur J de Bouke o azalaki bongo mobandisi wa likindo like ya bolongo makanza alingaki yango mingi alingaki likindo mingi zambi na lisalisi la nzambe ezalaki bongo musala moya bandisaki yango bongo azwaki yango penza na motema moko ndenge ya bandai koloba te soki ba déplacer bango te bazongi lisala na tembete ya kolongola pe petit séminaire na porte akende na yango epa ikani ya kokende porte akende kokoba bolingo wana ya kubokolo bana bongo eleko na 1934 bazongi kuna na tembete ya likindo ya bolongo na lisala ebandi bongo na 1934 etiki makanza ekei na 1934 ke kubanda na bolongo molongo okati wa diocèse ya lisala nzoka nde bandaki na ino na makanza na 1922 et puis Monseigneur J de Bouke oyo azalaki bongo mobandisi ya likindo lina eleko atiki makanza pote azonga lisala azwi pe likindo lokola akei na yango kuna pote akende kokoba mosala mwa kubokolo bana zambi ezalaki penza mabanzo maye ya kubokolo bana ndenge lokola mwa sima tubuki koyeba Monseigneur azalaki moto ya lokota nini amutaki mboka nini bo missionnaire. Merci mingi mamelo
Monseigneur J. Debouk azalaki bongo moto wa mboka Belgique. Azalaki bongo moto wa poto kasi yango wana tokolobaka seko ba missionnaire bayaki penza kosala bongo mosala mwa Nzambe solo. Zambi eleko moto akanisi kosala likambo asalaki yango na mabanjo maso epi na bokasi boye penza pote likambo yango ilongisama. Monseigneur J. Debouk oya bandisi likindo lia bolongo abandi na yango na makanza pe akobi na yango ti na bolongo kuna na 1934 azalaki moto wa mboka Belgique. Kasi na mayoki manzambe pe na maluli mana te bato batongolo bongo mosala mwa Nzambe pe bakoto kati ya yango asalaki yango pote ba sango na lisalisi la Nzambe babota mawana wakati bongo bolongo molongo na lisala biso ba itozuma ngolu ya kokoma wana ekoki kozala na kilometre bonu bolongo koya kokoma ti o évêché ya diocèse ya Lisala ezali bongo na kilometre liboa kotika bolongo okoma Lisala okati ya évêché ezali na kilometre liboa pe lokola kotika évêché pona okenda kokoma na bolongo ezali bongo na kilometre liboa na mutuka tokoloba ngonga boni 30 minutes 40 na mutuka 20 minutes na motuka ko sala minute tukumi bale soki ezali nzela ezali mabe lokola nzela ebiba okongo yango ana ko sala minute tukumi bale to pe tukumi sa to zambila bopoti na bozo eso pona kokende ko zinda bongo kati ya libulute nzokande soki nzela penza elali patata lu solo na tembete na lumbango penza lokola ngai na mesene mingi na tukutuku pe le kumosusu na kopotaka zambira zena na makila bongo soki te likambo sengeli mingi na sala na kosala ka 7 minutes na 9 km donc ande soki nzela ezema lamu mingi penza 5 minutes okosala ya solo penza 5 minutes oyo sala kana nzela wana zambi tukutuku na zaka lokola avion to lo bayango kasi baleki kuna bazali bato ya tina na mboka bongo tolingi toyeba bato bakasi bato banene boni kotangela biso baleki kuna na petit séminaire. Merci mingi mama Melo kotanga bato na kotanga bango kasi zambili aboyike bo bango na koyeba kotanga bango baso te zambi bazali baike bandali kindoli banda o makanza na 1922 pe obolongo ekiye kubanda bongo na 1934 soki tozwina no bobele bolongo depuis 1934 bato baze baike mingi na mokili mobimba pe mingi penza o Congo pe bato batangi olikindo likiel ya bolongo molongo lokola kombe kola kisaka bakambi mambi manene bazalaki penza basaleli babato zambi lokola na kulubaka seko olikindo bana balikindo bazali wana obumo bwa likindo bakozala kabongo na makambo maye na molongo mwa likindo na oyo bakobenga na français ba service pastoraux bongo na ba service pastoraux wana ba likindo bakosala kokati ya likindo ezali pote bokolo moto na elimu ya kosalela bato basusu na ndenge teleko moto akomisango pe porte musala mo bakopesa ye Zambia bandaki bongo kosalela bato basusu obolongo na kati ya ba service pastoraux bongo na tembete akosala pe bato basusu malamu akosala bango malamu yango ana omboka lokana lobaki bato banene bazali baike baye na koko yeba bango balonso pe na koko yeba te Zambi likindo likel ya bolongo na lisala na bolongo e bandi na 1984 nzoka nde biso to uti ko bota mobele awa na 1986 bato baleki bele mingi me baye na yebi pe basali misala minene okati ya Congo pe okati ya mokilo mobimba ezaina no papa Cardinal Malula azalaki olikindo likel ya bolongo molongo lokola moili kindo moke ndengo mono kibango petit séminariste wana na mbula nini déjà tata Cardinal Malula tata Cardinal na âge nini tango bandi na petit séminaire tata Cardinal Malula ele kwa bandi na petit séminaire ya bolongo molongo mbula e yazalaki na yango na koyeba penza na sikisiki te Zambi mais plus ou moins na petit séminaire engebene na mibeko mya bobandi likindo likel ya bolongo soki moto ayebongo o etelo donc o kelasi ya yambo asengeli ngozala na mbula zomi na mibale zomi na moko to pe 13 ans
topembula zomi na misato donc de 12 à 12 ans 11 ans 13 ans nakoliki ate leko papa cardinal Malula akendeki olikindu azalaki na mibumina banda mobumwa zomi na mibale tope zomi na misato tope zomi na moko mais au moins akendeki olikindo likele ya bolongo na 1934 eleko likindo libandi litiki bongo makanza eye kobanda na bolongo molongo papa cardinal Malula azalaki bongo promotion ya yambo na likindo na bobandi bwa yango obolongo molongo azalaki wana azalaki bongo moeli kindo ya mukama na motoba bandali kindo bandaki o makanza zambi bandali kindo bandaki o makanza ba moeli kindo ya yambo azalaki nzoka ndeye cardinal Malula le kwa yeko koto na parce que c'est le même registre ba yango nde bakobaki na yango pona kopesa ba numéro ya donc ba numéro ya inscription ba registre wana ezali bien conservé bande ko balandi pamba te to utaki na mboka lisala tozalaki wana na petit séminaire tomonaki penza yango wana pe na 8 mois libakuli ya koyebisa na biso te toyeba kobomba mikanda toyeba kobomba mikanda toyeba kobatela archive babuku e ya tina toyeba kobatela yango pamba te uto 1934 bandeko buku e na ezali na liki ete tokozonga lisusu ndambo na lisala po ete tolakisa na bandeko buku esika ye atangi na buku amoni kombo ya papa wa ye amoni bakomi Edouard Esika ezalaki esengo mpona koyeba kobatela bongo tozongi na kobatela wana petit séminaire lelo oyo ezali na etani bandeko bayibaleka tomoni wana cardinal Malula na simbi te tata moke pe na mikanda na tanga monseigneur Eugène Moke Mutshuri ye pe atanga wana aleka wana tomoni wana pe monseigneur Kinga bazali bayike baleka wana cardinal Echou bazali bayike papa cardinal Malula bakendeki bongo mubu moko bango na papa monseigneur Eugène Moke cardinal Malula azalaki bongo moeli kindo moke ya motango mokama na motoba et puis monseigneur Moke azalaki bongo moeli kindo ya mokama na mwambe pona kolobate bakendeki mobo moko likindo papa cardinal Echou yepe azalaki moeli kindo bolongo molongo et azalaki bongo na 1900 donc 48 ayaki sima ya cardinal Malula cardinal Malula bongo ba registre wana iso izali banda makanza moeli kindo ya yambo ti lelo lokola tozali boye ba likindo baso to na molongo bazali et puis lokola ndengo tuna kina motuna koyeba kubatela ba mikanda wana yango pe sala te bolongo eyeba kubatela esika ya yango zambi pona question ya modernisation na kolobate bolongo eze moderniser te me bubele lolengi batongaka yango effort ya mikolo miso tozali koluka te tobatela yango ezala bubele bongo zambi la kozanga makoki nzoka nde soki makoki mazalaka lokola na laksaka bino ele kubokendeki pona sacre ya monseigneur wa biso José Bernard baba ezali bongo okati ya ndako nzambe ezali bifandeli biye bakelaka yango uto 1934 tata cardinal afanda wana balandi tata wa biso Eugène Moke avanda wana papa Honoré Ngwanda avanda wana nzambi tovandaki na baba wana kotala uto 1934 ti lelo bandeko babibateli wana nyonso ezali bongo formation kotala discipline ya bana baitomonaki kuna bandeko bakoki koyeba na mwa likwe formation elikaka ndenge nini moto alamuki na tongo te akoma na pokwa mwana akozwa formation. Merci mingi mamambelo mituna miozali kotuna ngai ezali kolakisa te lekokendeki obolongo zambe okutaki balikindo bongo ozalaki curieux vraiment na nene na formation na bango na tembete bato babikeli na ba cardinaux babiso lokola Malula pe cardinal Echou irigere ya bomo babango bayebi bango bakoki kotongolo epai kani bamibokoloki zambi bolongo ebandaka bongo kotula moto na rigere ya bomoi moeli kindo okati ya bolongo journée ya moeli kindo zali une journée chargée na ndenge te tokolamuka kabongo na tongo na 5h juste baeli kindo balamuki 5h30 tokoti misa na 6h40 to bandi mateya
7h30 baye kolia tozongeli mateya na 11h50 tobimi mateya tokei kusambela mama Satu Maria Angelus sima Angelus bakei bongo kolia sima na kolia bakukende kutoka mai masalisaka bango pona kolamba biloko bya bolei zambi tozali bongo na ba lavabo donc na ba tuyauterie donc ba tuyau mai ezali kasi lokola moto pope bebi moya kubenda mai na source ya ezali te sima ya botoki mai mana na tembete bakukende mbala mako kotanga donc koyekola pona mukolo sima na boyekoli na 15h30 tope 16h ezali bongo bale tope mosala kokata matidi tope kokata koni na 17h juste bakukende mbango piscine kusukula sima na bosukulu bazongi na 17h30 zelo sambu sima na losambu na 18h juste ze susu koyekola sima na koyekola na 18h juste kubanda na 18h juste keti 19h30 bakekulia sima na 19h30 na 20h juste ezali récréation ya bango na 20h45 babeti ngonga pona kopli et puis na 21h ezali ngonga eye bakukata mwinda pe monoko mokangemi pona kokende kolala pona kufungula yango bubele mukolo mukolanda na 7h30 sango na landi openza na landi onazonga mwa sima na simbi makambo babale bande ko balandi na simbi makambo babale soki basambeli tokomi na ngonga 21h avant au tobengi na lopoto extinction de lumière yambote mwinda makangema ezi mama na ningala penza ya pimbo yango wana mwinda ezi mama bana bakokanga monoko na simbi bongo bakokanga monoko pote balala pe bakofongolobe na tongo donc ni koloba tango mwinda ibumami Maso masili makela masili moto na moto akei epa ya ekolala masolo ezalite moto akobima pe libanda te au moins na ndingisa ya moto oyo azali bongo kengele dortoir esika ya bolali zambi responsable azaliwana bongo soki moto ayoki masuba na tembete bakoko pekse ko bimate parce que c'est un besoin naturel bongo akoya kotuna moto azaliwana lokola responsable pe akobimisa libanda mais c'est très difficile au moins moto peut-être to na belle zambi liboso te baili kinwa kende kolala babanda kabongo komi se soulager et puis ngonga moto akoti kolala alali na ye pona koyeba pe ko discipliner organisme ngonga yo moto zali kosala makamu masusu zambi okomono bato basusu déjà qui n'ont pas comme ça bénéficié d'une formation rigoureuse moto azali kosala likambo elongo bani okomona temi akeko suba non te bozela na kendo suba non ça montre vraiment de la superficialité na formation oyo moto azwaki ele kungana zokende kosambela misa kanisa ke no nganga nzambe azeli kolola lotale pe atika na ko satsa mabonza pota yoki masuba akende kosuba esa salmakate discipline ya organisme yebi ke no lingonga boye na lingina kende kolala avate na kende kolala malamu na kende komise soulager au moins kamoko extrême bon ko salma bon atembete bon moya baili kindo yango wana et pour bon moy bona ezali pona kosalisa moto te zambi un prêtre c'est un homme manger azali na mosala ngonga nyoso bokumono ko malamu na kati na paroisse lokola basango bakozalaka na tongo autimisa bwa bandi mosala bato baye vous devez répondre nzokande sika moto azomi bokolo pona kolengele mosala mona soki ba bokoli ye likolo na lolenge lolongo banite na tembete esale lolenge la ela kosala mosala ekozala pe bongo likolo lolenge penze kopesa bato mongaite ya mosala moye azali kosala yango wana formation na bolongo lokola ekozala kabongo journée ya moeli kindo yango wana et puis journée wana ezali pe ata bongo pona biso babokoli zambi biso baso ezala babokoli ezala baeli kindo bake biso baso tokolanda kangonga moko ele kuba beti pona kotela pona kolengela misa na biso pe babokoli tokotela malokola ele kuba beti ngonga pona okendolia bango bazokende kolia biso pe tozokende kolia ele kuba beti ngonga pona kubete bale biso babokoli baso tozokende pe kubete bale nazoleki atele ko kende kilisala umono kindenge nini ata kuna zali bongo mokambi bango kasi azala ki ganyaki donc petit séminaire ganyaki sango na landi wana formation to landi wana discipline de vie
nalingi natuna boye baboti bazali baetango mosusu bakotuna interna ezali wapi bana biso basengeli kokende koyekola atako ezali na lisala bato bazali ebayike mpena na Kinshasa awa nzambi tomonaki bana ebele kuna na lisala baboti batindaki bango mpona kotanga na bolongo molongo bazali bauti bipai na bipai maloba nini obaluka mpenza otala kamera maloba nini okopesa na baboti bazokolela baboti bazali kolela mpona bana basengeli na formation kasi maloba nini okopesa na bamoni te bana bakoki koya kotanga na séminaire. Merci mingi mama Monyango. Maloba mai nalingi kopesa liboso na eno na kolinga bongo kozongisa bato penza o elimu ya likindo like okati ya bolongo lokola tozali na bolongo molongo tokosengeleke na bana ebele mingi te de même pe tokosengeleke pe na bango moke mingi te kasi bai bakomonono tozalaka na posa ya kobokolo bango nzoka nde bobokoli boye tokopesaka na bai likindo bake engebene na elimu ya eklesia zambi likindo ezali etelo ya eklesia bon kokopesa wana makambo mauti bobele na bomoto te okopesa makambo maye eklesia etuni pona lokumu la nzambi pe olamba bato bongo likindo likela bolongo tokopesaka ce qu'on appelle en français une formation intégrale. Intégralité ya formation pona moto yango nde tosengeleke na yango na bolongo yango nde tokopesaka na bana pona koluba nini moeli kindo lokola ngai nazali awa soko yelinga kwanga te na tuta na kotuta yango tango na likambo na yebi kokata elanga na yebi ndenge ni bachiaka ndobo na mai na yebi ndenge ni bachiaka kwanga na mai ndenge ni batutaka ponto na yebi kosukola sana na yebi kokata matiti na yebi kolitali toko na yebi kokende koluka pambo na nyoso na yebi intégralité formation ngwana bale kubete na yebi basket kubete na yebi volley na yebi donc tout terrain neto karaté na salaka boxe na salaka nzoka nde mwana maso ezali maye tokopesaka na balikindo ongambo ya kelasi okoloba lisusu te zambe olikindo likela bolongo soko ozema yele te tina ya kokende ezali te mwana kokozwa pourcentage kuna omwe na suka ya mbula soko ozwi 4% te okoko kufanda olikindo te soko ozwi 4% te ozwi 49,9 olongoi tosenge na bato bai balongi yango wana makambo makelasi epi kuna olikindo likela ya bolongo moto akoko sala examen to ke no surveillance alanga monete non parce que kuna mobeko molala tricherie tentative ya tricherie ezali renvoi automatique et puis soki te yo moto sala ki examen tentative ya tricherie na tembete okolongwa pe bato jomi pembe na yo bango pe bakolongwa oui zambi ezali complicité dans le mal moto amoni moto azali kosala mabe bakolongwa na ye esika moko complicité dans le mal moto azali kosala mabe ozali komono etemola yango mpona kolobake nono ezali mabe okende koyebisa moto kasi eleko moto azali kosala makambo ya malongo bani te yo ozali kofanda ozotala ese complicité dans le mal eze mabe mingi kuba bongo omibeko ya likindo c'est un renvoi automatique yango wana kelasi ngai nakokotika examen ya ngai nakee na 9 km na lisala bakosala wana tango na surveiller zambi moto akokende koyiba voyager na yo tiki ba na kati na salle de classe lelo eloko tosenge na yango wana moto azali bon comme serviteur comme responsable il ne doit pas seulement prêcher obele na maloba kasi na misala kasi misala mi na poto prêcher bongo il faut zala moto yo aboko maki na kati na mosala zambi on ne donne que ce qu'on a soko zala ki bien formé te na tembete et puis kota yeloba makakuna français koloba maka poso mobimba samedi na vendredi et comment que notre kolobaka anglais pona ko forcer bana ke nono ba meka ko yekola anglais zambi lelo anglais zai ko zwa bongo moi standing moko international et puis mokolo mwa lumingu ezali mokolo moy banda tongo ti molikindo ake kulala akoloba seko lingala mokolo mwa lumingu français te soki alobi français mokolo mwa lumingu na tembeta zene tumbu pona ko yekola pe lingala moke no lingala lizala linzenga na tembete mana maso zali lolenge ya kubokolo bana ya baboti yango wana olisala baboti bakolinga kami kotinda bana olikindo likele ya bolongo yango wana tokoyisa baboti keno kotinda mwana olikindo likele ya bolongo
ezali kambola lipongo te kasi okukola te mono wana soki akei na tembe te akondima te amibokolo zambi critère ya liboso ya kokende olikindo ndenge tokotindaka na turso ezali te mono alingi kokende olikindo azala mwana wa ezalela elamu epuis azala bongo mono azali ko mibete na kelasi na lolenge lolongo bani zambi lokola tolobaka likindo like ezali centre ya rééducation te omoni mwana azali bongo yiki moto akotosaka te bongo lobi te nono te akende na bolongo lokola kuna ezali na mibeko ya yango po take nono moto soki keno soki otisa funa moto etendi ato ti moto ndenge nini kolembe te ekotenda obele kotenda mais là on est ferme bande ko basimba na kotenda sali ekangami ekauki kotenda ça veut dire ça fusoko ti yango na moto ti yango brusquement et puis d'une façon brutale okomono lete lembe eko makasi bon soko lobi ke no te na pusa moto makasi po te lembe eko lembe te eko zika ndeko zika pona koloba te mwana oyo abokwami malamu te ata ke esika babokolo ko bato malamu esika mibeko mizali il peut vivre dans l'hypocrisie pourvu que non va longola ete mais à la fin de compte kokukola te aboko mo ki malamu te yango no likindo baboti bakoko tinda bana likindo zambi to benga kana makasi te tout comme to boya kape bana te parce que pour ça na biso zia ko bokolo bana nzoka nde bakoko tinda bango kasi le ko batindi bango bayeba te to zo bokolo bana engebene na maluli manzambe pe engebene na bolambo wa bato matondo mingi nganga nzambe pamba te makambo mazali maike penza kasi toliki ete po ya kosisa ngo ezali pasi wana oyebisi penza na baboti kasi na Kinshasa soki bato balobi na landaki nganga nzambe moko Modeste Mbaki oyo alobelaki mayematali petit séminaire bongo nalingi kotinda mwana na nga na Équateur po ayekola pe akoma moto ya ntina tomoni wana tata cardinal Echou tomoni tata Monseigneur Kinga tomoni wana tata Eugène Moke Muchuri donc bazali ebele penza bayebatangi kuna bongo na Kinshasa bakoki kokuta wapi mituna bakoki kotuna na tembete na likindo likela bolongo mibumiso tokozalaka na bana bakisasa bautaka bakendeke na bolongo kuna nzoka nde soki te lokola kuna ezalaka te liboso te mwana akende fo test d'admission zambili ya mosika ya mboka awa bakoki kolekana na tropique na maison diocésaine ya Lisala sango oyo azali wana bakokutana ye basoli na ye misangogi gimato yende moto akolekisa biso ke no tala awa tozali na candidat songolo pe biso tokotuna eke oyebi mibeko ya likindo malamu okutana na baboti oyeba lolenge kani baboti bazali auti na liboto wapi eske bazali ba Kristo bakosambelaka malamu mwana azali na education nini soki apesi so badono wana iso pe tomoni te azali bongo malamu na tembete akokokende zambi olikindo akende ka ubele bongo te fo moto azala mo Kristo zambi kuna bakokende te keno moto azemo pagana mo kende zo baptisme kuna no fo moto azala mo Kristo matondo mingi nganga nzambe wana pena to komi kokende malembe bongo bayeba kosalisa petit séminaire pona nini te pamba te zali esika oyo ebokoli bato baike pe kokoba kobokolo tango mosusu lisungi ezali tango mosusu baboti pe bazali bakolanda biso batanga olisala bazali wana balandi biso na etando eye bakoki kosala boni obeta mwa lisolo mwa mbela bayeba kosunga ndo nayoki na lisolo moto pompe bebaki nayoki na lisolo bongo matiti na yebi ete bakataka ngo maboko bapeluzi wana bana basalelaka bongo maloba nini lisusu. Merci maman Melo nazoliki ate moto oyo azali na bo Kristo penza na tembete pona kosalisa esika eyami bokoloki bakoki kotuna ye kotuna te zambili kindolike bokoli bana ebelemi lokola lobaki na mokili mobimba pe bayeba kosala kamisala nzoka nde mbelela oyo tokoko pesa ezali te bana bato bayebaso bato bayebasisi likindo ezala awa na kisato pe aye eza bayebazali na poto bango baso bazali ba Kristo nzoka nde likindo ezali bongo bikole lokola bikole biso te ezali etelo ya eklesia kasi na elimo te bato bakoma banganga nzambe bongo etelo ena ezali ya moto te ezali eklesia ekidi etelo eklesia ezali pona ba Kristo baso
obobandaka bongo na papa wa Roma yemoko évêque oyo azali okati ya diocèse ba Kristo ba molongo mobimba et puis ba Kristo ba diocèse mingi penza pe ba bazwi bongo bolamu ya likindo ba mibokoli wana zambili akomiye koyeba te na awa nde sika na zwaki bobokoli malamu batu bakoyo koya na masala sindenge na ndenge wana ezali mpile loke noto kokopesa mais pas vraiment d'une manière forcée mais spontané mo Christ ba moto bo sala ke non à double titre nazali mo Christ et puis ezali sika e natangaki et sika esali te nazala moto na bobokolo yango bongo moto soki alobi te atala sima bakoki koforce mingi te atala sima mais ye moko na mabanzo maye akoko baluka atala sima matondo mingi penza wana tokomi na suka tosukisi masolo mabiso katoliki ete lokoza ina biso na Kinshasa tokokoba lisusu tokopusa lisusu makanisi penza matondo mingi samu merci mingi mama melo bezai pona bandeko bai bazai na lisala tangu mususu mbote ya bana bai bazali nayo po ite toka bwana. Merci mingi mbote nakopesa bongo mbote pe mayoki mama wana eno na diocèse ya Kinshasa, archidiocèse ya Kinshasa et puis ecclesia ya Congo mobimba et puis ya molongo mobimba Zambi tozali na matanga ya bobungisi bongo tata pe koko pe ndeko wa biso nganga nzambe episcope pe cardinal oya utiko asalaki misala ebele okati ya mokili yango wana koyekisa mayoki mama wa nzambe oyo atalaka misala mi bato basalaka atala molimo epote pe mana boboto pi mbote susu nakopesa bona bande kubanganga nzambe kisasa Zambi na ze wa diocèse sala kasi na awa na boyambi mo bango malamu otuka na zomi mono lokola te nazali o diocèse sala Zambi ecclesia zali ya molongo mobimba mbote susu nakopesa na baboti babaeli kindo ya biso bazali na kisasa awa lokola koto tozena ye mwana kisasa awa soki baboti bazali kolanga nazali kopesa mbote pe mbote susu nakopesa bongo na bande kubaso batanga na bulongo lokola bakubengaka basebo mbote na bango pe lokola Zambi soki tolekana ke ezali pona kolendisa makambo epai kani totanga epi mbote na bato baso bazali kolanda biso kombo ya Yesu ya solo bandeko balandi touti wana elongo na bino penza kolanda nganga nzambe wa biso Modeste Mbaki oyo azali moko ya banganga nzambe ya diocèse ya Lisala bongo tokaboni na penza maematali petit séminaire ya bolongo molongo esengo ezalaki wana penza mingi pamba te toyekoli biso na bino tina ya petit séminaire wana bokelemi na yango pe babima wana ya tina ya solo tata cardinal Malula oyo biso bongo mobandisi ya lingomba ya banyango ya Sainte Thérèse wa mwana Yesu wa Kinshasa azali moko ya baye batangi kuna na petit séminaire ya bolongo molongo tata biso Monseigneur Eugène Moke Mochuri alekiwa na tata kinga pe bazali penza baike totondi nzambe botondi pamba te abimisi bato ya tina abimisi baye batomboli bato po ete bakoma bato mpona nini te yo moboti epai yo ozali na ndako oyeba pe lisusu kotala formation ya mwana po ete mwana atombwama akukola mpenza malamu ntina ya bomoi boye ebongo tokabwani na bino toliki ete londende omiso ya bino mpenza yebi kolongwa na maimatali bongo bokolisi bana pe bobokoli bana na petit séminaire wabino moni yango kari lobota tokaboni na bino lelo pe tokutani na bino lisusu mbala ya sima.